la chaîne qui vous édifie. Bato mona ko mobala mayele ya réalité ça na musalate biloko bato ba presser que pa na yo mais soko tikali yo moko o kotina kata changola la d'ailleurs yo la raté pongeza raté parce que wana makanise belé o mitunaka est-ce que na mokilio yo yaki ko tika batu to yaki ko tala batu est-ce que na mokilio bato ba bongaka bazana makila vert to makila rouge o mitunaka Bible so ba général na mana 1 roi chapitre 5 tozo tanga tangaka nous mettons le solo makambuza kata Bible général naman Bible so ba azalaki na mbongo azalaki na bozwi mama ye défoncer na mbongo mwana likambozo tungiso instabilité ko kango na domaine moko boya vie instabilité kango na domaine wana musala mais salaire ba pesa côté et même ozala instabilité na domaine wana salaire on est stabilité na yebite so de comprendre makambo prophète nzamba zolo banal instabilité touche na domaine général na man bien kazaki na biloko nyos mais santé na ye ezalaki stabilité papa instabilité touche na domaine maman instabilité touche na domaine wana libala mozobota te wana libala mozobota te instabilité et touche na domaine nini na vie na yo eza stabilité bengana numéro est affiché Nzambe ya lola nzamba dit na bala on a lota 7 fois na vie. Ana solution pesa pour na problème na yo. Problème a vie no za problème ni. Yo zo tiozo la ndanga zo ba papa na landa ba prophète ba loba lokola yo. Na landa ba to pesa ka espoir lokola yo. Mais na zo solution te. Na lobi benga na numéro est affiché. Plus 243 89 99 61 014. Bible so ba général na man azalaki na pasi na mutema onero bato bapesa ke en réalité azalaka na likambo moko na vie etungisaka ye mutu nyonso na mokili ata azotambola na mituka ata aza na ba honneur azala na likambo moko oyo ezotouche motema nde etungise mso esangisaka kimia baomona aza mwasa mokonzi mais problème oyo aza nango na motema ezwaka solution te bato baomona oza na bandako ya kitoko oza na baentreprise mais maladie wana docteur abiso oza maladie incurable yango pasi no place ezali mais souci na ngeza ndongo zolanda nga nzambe ya lola a stabiliser domaine eza stable na kata vie na yo instabilité et toujours na domaine loi nini batiela bino na kata famille oyo lelo ememelo instabilité loi ememelaka moto instabilité yokanga très bien soki batie loi na kata famille yake bato bakobala te bozala instable na domaine ya mariage au monde que lokola ba pekisa bino bobala te stabilité na mariage ezala te loi nyonso ya mabe ememaka instabilité et puis objectif ya malédiction ezaka ko rendre moto inutile loba gloire au Seigneur loba sous gloire au Seigneur nzamba pambolo papa nzamba pambolo mama matisa foi pesa ma confiance benga na ba numéros affichés et ça makambo zamba osela yo maman moka benga na Belgique abi papa na sali 7 ans na sida na sali ba service na ba prophète na sali ba service na ba sala nzamba ndenge nyonso na sali ona kota ko sana bikité papa metango zo be la stabilité parce que nzamba ko stabiliser santé na ngai na yebisi la grâce est disponible la grâce est sans saison. HB Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom peuple de Dieu, Nzambe apambola bino de partout, bo mesana kolanda, le prophète Jérémie Kinkela. Nzamba Aidina Bala Alexandre apambola yo, apambola obisika nyoso ozali, na yebi ketozo landanga oza desi makasi, mutemezo mitungisa, mutemezo lela, na yebi ketozo landanga, tu as des problèmes très sérieux na kata mutema, mutemeza déjà desi, na makambu pe belé, na bato pesa ki confiance, oza desi, ozolandanga na maya misu na mutema ozo mituna po bito mesana kolanda banka makambo simbaraté. Ah bien aimé dans le Seigneur na lingio pesa ngatan olandanga très bien ezama makambo nzambe ya lola nzamba ba apôtre nzamba idina bala alingi asali kola vina yo est-ce que okota loboko mba na mutema to sambela Père au nom de Jésus pambola papa o pambola mama mutu nyonso olandanga na bike mutema eza kozoka aza déjà kolela ana ba problème ezo silate
Mais na yebi nzamba lola osilisa malade à 38 ans na jour moko. Opiki ça ba problème ça la ba année, ça la ba mois, ça la ba jour na mukolo moko. Pesa mutu azolanda nga kimia na kombo na Yesu. Betela nzamba lola maboko makasi, betela nzambe maboko makasi, nzamba pambolo papa, nzamba pambolo mama. Tozo continuer na enseignement na biso na bande kolobela. Nande kolobela sur les lois établies. Les lois établies. Bien aimé na ebisa kyo histoire ya famille ba rekabit. Comment bazalaki na loi na kata famille. Papa na bango tiraka bango mibeko na kata famille. Alobaka jamais bakoki kofanda bandako batongi. Il faut bafanda na batante. Alobaka na bango bakoki jamais kolona. Alobaka na bango jamais bakoluka biloko ya malamu esaka esengo ya batu. Bible zo ba papa quand te loi a établir loi na kata famille. Papa yeko kufa. Tango akufi, le papa est décédé. Le papa est parti. Mais la loi est restée. Yango monaka muto lokela bino malheur na famille akufa mais malheur etikala. Muto lobela bino makambo na famille akufa mais makamba lobela ka bino etikala. Alobaka na famille na bino boko bala te yakufa mais lelo bozo subir ba célibat moko prolonger. Pourquoi? Parce que alobela ka bino maloba et puis maloba netikala ka. Bien aimé papa yako kufa mais atiki loi na kata famille. Na yebisa kiyo oko changer mboka. Oko bima libanda mboka. Oko longa na capitale Kinshasa ke Lubumbashi. Oko longa pe na Congo ke na Europe. Mais aussi longtemps zo mema makila ya famille. Lien loi ya famille et fanda na kata makila. Loi ya famille, lien ya famille et retenir sa kamutu na kata makila. Ato changer nationalité mais nationalité non d'origine yo moko yebi. Oana makila ba Congo. Ozana makila ba luba, wana makila ba sakata makila wana ozana ngo makila ba changer kati. Alors loko changer makila te loi et fanda na kata makila. Omi tuna pourquoi prophète alo ba loi et fanda na kata makila. Na pesa ki yo exemple ya famille Abraham. Papa ya Abraham Terak, abali mama Abraham. Mais papa ya Abraham aye ko bota Abraham na 70 ans. Aboti na retard. Aboti Abraham na 70 ans, 70 ans. Abraham aye ko botama. Abraham ake ko bala. Lokola abotama kana papa bota kana retard. Abraham a memi makila ya muto retard. Abraham retard est compliqué vinaï. Abraham pa kangami na retard. Yango omona ozo vivre vindenge maman na bino vivraka. Maman na bino bala ba mabale belé simba te tilo atikala célibataire. Yo petala vino ndezokende. Non, mais sur les lois établies, bah, mi beko batia, les lois établies dans la famille. Mi beko ni ba établir na kata famille na bino. Ba établir mi beko bino boko mona bola muté. Yango mona to sali ba effort yo mona ka bola muté. Vino za instabilité moko na kata vina yo, instabilité moko grave. On a vie au faut fanda ka ke pas batu. Il faut dépendre que pas batu. Vie indépendance c'est pas nous ça la kate. Ko changer te la ndanga nazo expliquer makambo maman papa na lobelo sur les lois établies. Bible zo ba papa ate mi beko na kata famille na ye ya ke batu bako ke jamais kolona bako ke jamais kotonga ba fanda na bandako malamu ayebisi bango eloko esaka nga paso bibino bo fanda ba tante na expliquer au tante eza différent na ndako batongi na brique. Parce que tant et loko ba montaka ko monter oko montango awa lobby o démonter yango oko montango place mususu ba te belé ba fina bango zo vivre bongo lelo finesa awa lobby ozala awa to ozala kuna lobby ozala kuna to ozala kuna a vivre na instabilité ana place sirte ana ndakwa sirte ana mobile sirte ana mwasa sirte wana bezo sala relation moko ya malamu. Mais au moment où tu as siré au parce que imposer une instabilité dans ta famille. Imposer instabilité dans ta vie. Na ebite so mutu so comprendre makambo prophète Nzamba Zoloba. Tant que se retrouver dans ta makambo, benanga na numéro na ngeza affiché. Plus 243 89 99 61 014. Non nga natanga no Bible. Mais souci n'a pas interpellé conscience na yo. Et à la moutoum solo babi prophète bolo barakaka bongo. Ton bengo pas comme bongo. Nous ne sommes pas pareils, bien aimés. Nous ne sommes pas pareils. Il y a des faux docteurs et aussi des vrais docteurs. Nana yabiso que docteur non so sala ka kiste. Nana yabiso que docteur non so opéra camion.
okokutana na mutu mususu ana spécialité ya problème ozanango ya ona sambeli nzamba dina bala na ngongozola na ngai nzamba pesa kimia na problème ezotungisa yo instabilité on esali ba ane nzamba longolango ndozolo ba amene sala malakata vina yo papa na landa ba prophète ebele ba sakola pepo na ngai ba loba na sala ba service na sala ba offrande na sala ba sacrifice na sala ngana senge o makambo wana te na yepe na vino pona makambo wana te nzamba permettre olandanga parce que na memeli solution nozolanda ngai na bibenganga na numéro eza affiché yana makambo fona sola na yo mama yana makambo fona sola na yo papa na yepo na solution ya problème a vie na yo likambo zo vivre ça li combien de temps est-ce que makambo zo mona ya makambo ba lobela bino na famille to ba lobaka pona yo moko c'est pourquoi aux en intérêt yo benga na numéro eza affiché wana plus 243 89 99 610 14. Nangi totanga Bible. Fongo la Bible place aux alliés. Pesanga temps. Kabatan pendant parce qu'il y a tant de solutions pour nous. Loba la grâce est possible. Loba sous la grâce est sans saison. Grâce est disponible. Grâce est possible. Et puis grâce est sans saison. Grâce est travail quand la saison. Il y a un moment où Jésus continue la piscine à Bethesda dans Jean chapitre 5. À côté moi la mobile azobela à ça 38 ans mais jour où on a malade à 38 ans et puis quand un jour moko papa est ça possible nous sommes dans nzamba peso mukanda est ça possible nous sommes dans nzamba peso mbongo est ça possible nous sommes dans nzamba peso stabilité na lobi est ça possible parce que la grâce est disponible la grâce est là pesa nga confiance benga na numéro affiché na yeko lukelo musute na vie na yo na yo luka nzamba stabiliser vie na yo nzamba fandisa vie na yo nzamba aidi na bala nzamba Alexandre nzamba batoma nzamba basakoli apesa stabilité na kata vie na yo na yebite sozo comprendre ngamo na zoloba to tanganga na Bible to zo na livre ya 1 roi chapitre 5 verset 1er to kiti na lobi 1 roi chapitre 5 to kiti. Bien aimé dans le Seigneur, na oloba no makambo eza na kata Bible na loba kazalo ko la chrétien ya béré ça la vérification des écritures. Papa de na lembi na yoki ba maté ebele na landi ba prophète ebele o landi bango oui. Mais na ye na vie na yo lokola ba prophète yo landa kité. Lokola ba porte landa kité. Na ye na vie no parce que au moni nzamba permettre o landa nga pona na solution yo pesa na likambo ezotungisa yo. Nana quelque chose à ajouter na kata vie na yo. Na ye ko ajouter solution, na ye ko ajouter stabilité. Na meme lo nzambe ya Aidi na bala. Aidi na bala abimela nga 7 fois. Abimela nga 7 fois. Aloba na nga makambo pona kombo na ye. Ayebisa nga makambo nzamba salaka na ye. Bien aimé dans le Seigneur. Non loba no makambo eza vrai. Tanga na nga Bible. Bible il y avait un général de Syrie, il était chef de l'armée de Syrie, général Naman. Azaki na bozui, azaki na richesse, azaki na biloko nyoso mutu akoza nango. Biloko ekosala mutu azala bien na vie, azaki honoré, très respecté. Batu babande ko banga ye. Batu bazo pese bonheur, batu bazo pese balokumu, mais général Naman sokatika liye moko bande kolela. Mama, on a problème o lelisa ko so batu batiki yo. O meta ko kabona na batu, tango zonga yo mona ndako lelaka. Et loko batu ba mona ka pano eza oyo vivra kate. Batu ba mona ko mo se kitoko mais en réalité, oza libala te. Batu ba mona ko mo bala mayele en réalité oza na musala te. Biloko batu ba pressé ke pa na yo mais soko tikali yo moko o kotina kata changola la d'ailleurs yo la raté pongeza raté parce que wana makanise belé o metunaka est-ce que na mokilo yo yaki ko tika batu to yaki ko tala batu est-ce que na mokilo batu ba bongaka bazana makila vert to makila rouge o metunaka Bible so ba général na mana 1 roi chapitre 5 tozo tangaka nozo betelo li solo makambo za kata Bible. Général Naman, Bible zoba azalaki na mbongo, azalaki na bozui mama, il y a des fois na mbongo mwana likambo zo tungiso instabilité ko kango na domaine moko boya vie. Instabilité kango na domaine. Wana musala, mais salaire ba pesa côté et même ozala instabilité na domaine wana. Salaire n'est pas stabilité. Na yebite so comprendre makambo prophète nzamba zolo banayo.
instabilité touche na domaine généralement bien kazaki na biloko nyonso mais santé na ye ezalaki stabilité papa instabilité touche na domaine maman instabilité touche na domaine wana libala mozobota te wana libala mozobota te instabilité est touche na domaine nini ya vie na yo eza stabilité bengana numéro est affiché nzambe ya lola nzambe edi na bala on a lota 7 fois na vie ana solution pesa pour na problème na yo problème à vie no eza problème nini yo zo landa ngano zo loba papa na landa ba prophète baloba lokola yo na landa ba to pesa nga espoir lokola yo mais na zo solution te na lobi bengana numéro est affiché plus 243 89 99 61 014 Bible zoba général naman azalaki na pasi na mutema onero batu bapesa ke en réalité azaka na likambo ko na vie tungisaka ye mutu nyonso na mukili atazo tambola na metuka ataza na ba honneur azaka na likambo moko ozo toucher mutema ne tungise emso sangisa ke kimia ba omona za mosa mokonzi mais problème wazana na mutema ezo la solution te batu ba omona za banda kwa kitoko aux entreprises mais maladie wana docteur abiso za maladie incurable yango passe nos places ezali mais souci na ngeza ndongo zola na nzambe ya lola a stabiliser domaine est stable na kata vie na yo instabilité est touchant na domaine loi nini batiela bino na kata famille oh lelo ememelo instabilité loi ememela ka mutu instabilité yokanga très bien soki batiela loi na kata famille yake batu bakobala te bozala instable na domaine ya mariage au monde que lokola ba pekisa bino bobala te stabilité na mariage ezalate loi nyonso ya mabe ememaka instabilité et puis objectif ya malédiction ezaka ko rendre mutu inutile loba gloire au Seigneur loba sous gloire au Seigneur nzamba pambolo papa nzamba pambolo mama matisa foi pesa ma confiance benga na ba numéros affichés et ça makambo zamba osela yo maman moka benga na Belgique abi papa na sali 7 ans na sida na sali ba service na ba prophète na sali ba service na ba sala nzamba ndenge nyonso na sali ona rota ko sana bikité papa metango zo be la stabilité ce que nzamba ko stabiliser santé na ngai na yebisi la grâce est disponible la grâce est sans saison nzete botaka mbuma na saison mais grâce qui par la saison te pressa la mutu loba men place aux ali nzamba pambola yo numéro yango wana souci na ngeza kota a contact na ngai benga ngai nazana posa na sambela na yo ozo stabilité na domaine o eza stable na vie na yo na kotisi maman na service à prière na kotisi bien aimé dans le Seigneur na lobaka eloko ebik saka mutu za kombo Jésus on roté yo le créateur de ces et la terre eloko ebik saka mutu eza kombo Jésus. Romains chapitre 10 verset 13. Quiconque invoquera le nom du Seigneur Jésus-Christ sera sauvé. Point entré, c'est tout. Quiconque invoquera le nom du Seigneur Jésus-Christ sera sauvé. Na yebi ke ndongo kota contact na ngai. Tozo invoquer comme Yesu apesa libala obala. Comme Yesu apesa stabilité o stabilité. Comme Yesu apesa musala ozo musala. Comme Yesu apesa mukanda ozo mukanda. No bi ataba révoquer na musala. Ndozo kota contact na ngai. Zamba lola note yayo. Ozo ngiso na musala. Instabilité touché na domaine ni. Et puis na ngina yebisa yo. Kotia ba retomber te bato ba sala mabe likolo na ngai. Papa moni ko nazara net mama moko. Asima be papa na banda ko landa prophète tel. Na landa prophète tel. Aloba na ngana sala boy. Yango no moni ntango ozo ba nazana ba doute. Bien aimé yoka na bisayo. Na vie nyonso Jésus ba même la nature ne vous enseigne-t-elle pas. Na vie ata mutu azobela, mutu luka solution. Atambola katambola no bisiko balie bambongo bestroke ti place okokuta lobiko atikali maboko pamba ya makambe komeli yo lelo ngayo na memelo solution mais olingo ta retomber na likolo na ngai papa boloba kaka boy na sala ko na songisa ko tu boy pesa na confiance no bi pesa na confiance Zambo na memelio anzambe ya makambo ya lelo ndozo tala ngai ndozo tia kondima ndoko ta contact na ngai Zambo pesa stabilité na kata vie na yo
nayebi nazo interpeller ne conscience à mutu moko naye ko interpeller conscience ya batu non mais sur les lois établies na ko expliquer makambe belé pour comprendre généralement nazaki na mbongo azaki na ba honneur mazalaki na problème et bande ko zangise pongi papa yope au moins do fa na batu nos à l'aise bo beta masolo bo seka mais soki ba paya ba kei otikala yo moko zolela nzambe sida we sila mukolonini nzambe cancer we sila mukolonini hémorroïde na meli ba kisebele na obikate nzambe ba ninga wa bazana mikanda mais ngana sali 8 ans na mukanda te il y a un problème dérange kayo oza instable na domaine wana instabilité et touchant na domaine généralement bien que biloko nyonso la kinango mais abande ko luka solution na problème à maladie na ye problème ya yo eza problème nini anatazoli azomela soit raisonnable botakate passe bandi na kata mutema ya marbe koma na fina yo okofanda na baninga ata babimesio ata bomatina ba métro ata boke place bokendaka mais so raisonner quand ozaka na mukanda te passe matina mutema so raisonner quand ozaka na mbongo mais stabilité na libale zate passe matina mutema soko raisonner taka que nde malade sikre wana ozana ngo esi la te sikre na yo komi ko tungiso passe matina mutema instabilité et la na domaine loi nini ba tiela bino na kati ya famille na lobeno yango bozomona nazana ba attitude ya prière souci na ngezali yo ozwa solution na problème ozana na lobeno okata sukite même tokyo na otoka et après nzamba peso solution général na man azalaki na problème à lobby na koki kozana kimia ndenge ni tandis que problème onazala ngwesi la kati mukolo mususu mwana musala aye ko comprendre que papa na patron de la katanda kwazaka na problème à maladie aye ko tsunga bango akutani si bango na prophète mama papa zola nanga rendez-vous ya lelo nengo zola nanga prophète nzambe no bizamba lola apeso stabilité nengo zola nanga wana o sala ka ba commerce ko ya kakaka na déclarer stabilité et kota na commerce na yo bazoko na musala après certain temps balongoli yo pourquoi parce qu'il y a une instabilité moko et fandawana. Loba gloire au Seigneur. Benga na numéro est affiché. Plus 243 89 99 61 014. Bien mais il y a un problème et ça problème ni. Il y a un problème et ça les kamonini. Papa mora bengi ngai. Alobi papa n'a pas les 4 fois. Ma pas les okufa kaka. Ma balle les okufa kaka. Ata na bali faut li bale kufa. Ata na badi relation bien faut relation ne bebaka papa pourquoi? Toto continue na kata prière. Tu es comme na famille ba lobela ka bango maloba. Ba koki jamais cause la stable na libala. Donc ata sali relation. Il faut relation na ekufa kaka. Et ça n'est pas yo ma soeur. Combien de relations au sali et au beba kaka? Parce que ma déclare instabilité. Ezala na vie na domaine wana. Na domaine wana instabilité ezala. Instabilité na obandela et touché na domaine. Général naman aye ko kutana na prophète nzambe. Mama pa mola nzambe ndenge to kutani. Na yebi ko kutana na basala nzambe. Na za spécialité ko leka bango. Na l'équipe bango te mais na souci ya kana yo. Na souci ya problème na yo. Nana souci ya likambo na yo. Nana souci problème na yo. Il y a un problème et ça problème ni. Prophète ABC général Naman a dinda na mai 7 fois. ABC général dinda na mai 7 fois. Ouais mais pourquoi nazo insisto ben na pona personne ba directive. Directive nanga ezala différent na ba directive ba bande ko pesa yo obozo lela ba te bele ba benga ba olela na ba kombo ba sala nzambo landaki na ba YouTube na ba TV ba benga ba zolela mais ba directive nga na opesa yo eza ba directive nzamba idina bala Alexandre a otambola na ngai na yebiso idina bala bimelinga 7 fois alobi na ngai Jérémie tala makabonza mbasala na ngai. C'est parce que na salaka boy na salaka boy. Yo zola na nzamba pambola yo. Benga na peso ba directive.
numéro yango eza affiché, numéro yango eza affiché. Côté à contact nangana peso ba directive. Landa. Prophète azo pesa général directive. Alobine dinga na mai 7 fois. Maman, respectez maloba mosanza mazolo bako. Respectez papa. Na yebi ko tosi maloba mosanza me belé, mais oza desi. Et belé ba te pesa confiance lelo ba décevoir yo. Maman s'il te plaît, pesa nga confiance. Nengo pesa bango ba décevoir yo, s'il vous plaît na bondeli yo papa. Pesa nga confiance. Pesa nga confiance papa. Pesa nga confiance maman. Pour un problème ya vie na yo. Et ça problème ni. Anamana tazoli azomela. Mais souka raisonner problème wana. Ezangi si kimia. Il y a un problème ezangi sa kimia za problème ni. Maya miso na ngaye. E komi maya komela. Oyo nazanga kilobi. Lelo yo e komi yangai. Bapota ya motema nanga. Yoka usi yango Yesu. Zana atita prière ta mozo landa ngai. Parce que nzamba lo langa pe solution. Problème il y a eu ça problème ni. Il y a eu les cambolo tungisa les cambonines. Benganga na peso ba directive. Benganga na sambela pona yo. Na obi na zana souci eloko mususu te na vino soki prière ti. Na souci eloko mususu na vie na yo soki ba directive ya molimo nzambe te. Souci na ngeza ngana yo to sambela. Souci na ngeza ngana to kota a contact na prière. Bien aimé, prière pesa ka solution na problème makasi. Prière pesa ka solution na ba problème zo tungisa mutu. Prière ranga ka possible ba biloko eza impossible na vie no lo des impossible. Ba lobela bino maloba nini? Ba lobela bino lokoni na kata famille. Loi nini ba fandisela bino na kata famille. Instabilité à vie et zo lando na domaine papa toto la nana pasi na comprendre passion yo zoyoka na compatir na yo combien des années beto na mukandate na compatir na yo bambola bono sali na libalati na compatir na yo mobala kimi ya sundoli ona bana o mitungisa na compatir na yo ndenga balongolo na musala sans cause o ta la charge aux anango benganga na numéro affiché côté à contact na ngai zamba lola ana makamba osala na yo zamba lola ana stabilité nga pesa na kata fina yo prophète akoyebisa na mani likamba osala nenga na yebiso likamba osala côté à contact na ngai souci na ngeza kondima na yo na ba directive nzamba opesa nga na pesa yo instabilité zo lando na domaine na famille batiela bino luani retenir makambo na oloba c'est très important na famille batiela bino luani et puis stabilité ezo lando na domaine yela na domaine famille ba reka batiela bango loi instabilité bakotonga te yango yo moni ndozana okosala jamais makambo monana na miso abato obundana ka o monta entreprise style le simbakate parce que stabilité zali obundana kati lelo fanda na libala ato sali malamu ebele il faut que déception elanda yo olobi prophète bandela makambo lobi na bandeli obundana kana libala ato sali bolamu ebele il faut kaka déception elanda yo il faut elanda yo yango mona ato lingi mobali makasi fa décevoir yo ka mama o metuna ko sala nini kitoko sana kitoko ba capacité ezali kolingo ebi kolinga kolambo ebi kolamba siko o mituna papa makambo ekoma na sana libabe to nazani eza instabilité elanda ko la domaine wana papa na mobala mayele nazana mbongo na musana ba capacité mais pourquoi na koka ko fanda na moisité parce que instabilité elanda na domaine wana instabilité do touche na domaine papa mo bengi ngai asali 8 ans azwa mukandate 8 ans na ebisi nzamba lobi na ngana sambela no 8 jours na sambeli ne 8 jours na sambeli ne pendant 8 jours après 8 jours mukanda na ye ebimi na 8e jour mukanda na ebimi ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Maman problème moi yezanini papa ya yezanini yo koza limité mais ndamba za limité te ndamba za illimité
okoki ko limiter nzambe te na makambo esimba te na vie na yo. Kota a contact na ngai. Plus 243 89 99 61 014. Problème ya vie na yo, eza problème ni. Ndenge olanda nga zwa numéro wana. Kota malamo a contact na ngai. Souci na ngai za to sambela. Batela bino loi na famille, bokufaka chaque année. Boti kokufela. Boti kokufela. Chaque année bokufela kaka eza loi batela bino na kata famille. Loi nini batela bino et puis instabilité ezo toucher bino na famille, ezo toucher yo na domaine nini. Batela bino loi na famille. Yakate bokema bala fwe beba. Batela bino loi na famille. Ata bosali ba démarche ya makama malonga fwe beba kaka. Osali ba démarche combien de fois ozo échouer. Au côté ba document combien de fois ozo échouer. Ko hésiter te. Benga ngai. Makambo batu basala kyo ya mabe. Na bondelo na bolingo nzambe. Ko tango likolo na ngate. Papa na ndaka prophète moko asalanga kutuboy. Na okuta makambo wana ebele. Ko hésiter te. Benga ngai. Nasana makambo. Yo sala na yo. Bien aimé, c'est 40 minutes au langage pambati. Il y a 40 minutes à solution. 40 minutes à l'épamboli. 40 minutes à bénédiction. 40 minutes à makamba malam, il y a ouverture. Il y a stabilité dans ta vie. Dans la prière 60 jours. Non là l'église na obimate. Non sambela toujours pour na bateau ba kota à contact na ngai. 60 jours. Non sambela na kata église na obimate. Il y a un problème mes amis. Na mituni nzambe. Pona nini boye Pona nini boye. Yo komaka komituna. Mais pourquoi papa kufara na maladio? Yana nga kufa na maladio. Ngape maladio eswenga lisusu. Ozo mituna pourquoi? Parce que ba imposable no batela bino loi. Il faut bino nyoso bokufa na maladio wana. Il faut bino nyoso maladio ni simba bino. Mais na la grâce est disponible. Dieu peut te faire grâce. Kota a contact na ngai. Comme memela ngai te makambo basala kiyo. Papa naza desina ba prophète. Ba prophète bazokisi mutema na ngai. Ba prophète basengi nga bambong. Ba prophète basali nga boy. Na ye na vino pona makambo wana te. Ngane na vino pona solution. Ekota. Solution et monana. Instabilité est toujours dans le domaine. Généralement tango akutane na prophète. Bible zo ba prophète nzambe apesi solution. Nengo zo la nangai. Okota contact na ngai. Na opeso solution na koma nzambe. Na opeso solution na koma nzambe dina bala. Alexandre. Zamba dina bala wa bikisa babeli. Zamba dina bala wa sekusa bakuf. Ya zamba dina bala wa kela likolo na sena memeli. Apesa solution na problème na yo. Ya yo problème ezani. Lazare akufi bakundi ya 4 jours. Na simanzamba zongisi na bomo. C'est possible résurrection et ça la mape na vie na yo. Relation ne kufa et c'est quoi? Libale kufa que c'est quoi? Moussa le kufa que c'est quoi? L'obama c'est possible. L'obama c'est possible. Et ça possible. Makambo nyonso ba l'attaque et pas ba prophète mona quitté. Mais ndenge au sala service nanga o mona yango. L'obama merci Seigneur Jésus-Christ. L'obama la grâce est possible. Papa, grâce est possible. Na bambula nuance au sali na poto wana documenté. Nzamba pe so document. Na bambula nuance au sali ya célibat, nzamba pe so libala. Na batano so sali ya souffrance na batala. L'homme de 38 ans na piscine à bêtise da koma ki désespéré basala nzambete. Osi na confesse ba prophète des gens lembi comme désespéré. Zoka muntu ayaka na piscine à bêtise da wana Jésus Christ de Nazareth. On a oté ayo ayela qui solution. Lorsque l'homme de Bethesda a couté à Jésus, Jésus a l'obanete que somba mai, a l'obanete que simba oui, a l'obanete que joie mungwa, mais a yebisi prends ton lit, maman, n'engina yebiso lelo ozo libala na yo, lelo ozo musala na yo, lelo ozo stabilité, lelo ozo mukanda, kota a contact na ngai. Plus 243, 89, 99, 61, 014. Kota a contact na ngai. Na oye biso kota contact na nga pour na personne directive. On a besoin de liloba pour sakoli. On a besoin, il y a parole, il y a prophète.
prophète ayebisi général Naman Dinda yana makambo Nzambe aloba na nga na yebisa yo mais ezala différent na bato bazokisa mutema na yo. Webi pourquoi naloba bongo po bino nde bobenga nga boyebisa ngai papa bazokisi nga mingi pa ba prophète ba pesi nga passe ba pesi nga ba souci na sali bona zongisi boy pesa nga confiance na ngina sukisa no eloko. Jean chapitre 14 verset 1er. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Est-ce que tu peux répéter ça? Que votre cœur, Jean chapitre 14 verset 1er, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. L'onction que tu ne respectes pas, l'onction que tu n'honores pas ne te bénira pas. Respectez ngai, honorez ngai, onction nanga et pambola yo. Zamba pambola mutino solanda kingai. Partout aux alliés. Na mboka, tout na libanda mboka. Partout aux Olanda kingai. Plus 243, 89, 99, 61, 014. Zamba pambola bana Nzambe nyonso. Zamba pambola père spirituel nanga docteur Andrea Vibila. Zamba pambola bino. Benga ngai, kota a contact nangai. Zamba lola a pambola biso. HP Media, la chaîne qui vous édifie.